sont évadés. Il y a beaucoup partagé, pour liker, et vous s'abonner massivement à la chaîne et à ta cité bounais. Coucou, j'espère que vous avez bien. Ce vous avez bien tassé de Bundespaza bien après ce milieu bambote. Soyez la première fois dans l'Olandango côté la chaîne. Abonnez-vous, partagez la vidéo, s'abonner, partagez, likez. Et ça bien, ma casse, c'est ce que ça lie en go. Tassé de Bundespaza en go, vraiment besoin. Quand j'ai kenda kabandeko, tassé de Bundespaza yé les sous-sous. Tome kako solo la mama. En tout cas, ma camboyo, ha, et à bourreau. Ma cambo est à bourreau, surtout pour tout le monde qui est sexy. Oh, gaye! Oh, gaye! En tout cas, ils ont beau manga no seca. Oh, y'a batté sur la salle, n'a mis bamba, n'a ma bena seca. Ton ami koya n'a sena pas que la mana pote, pote, poko seke, kola tonde ni n'a comprendre. Bandeko, t'as si de bundes. Vidéo à ça qui lobby batou à lobby, boye bo fingi n'a pas commenté au seigneur so. Beaucoup comprendre qu'à tes nignes t'as si de bundes à lingi. C'est beau comprendre qui. Bon, n'est pas salangote. Bandeko, nininga inaina loba lissus, onaina loba. Onaina loba na kati ya moma on a tango na loba nini. Naina loba nini, bandeko na ngai. Bino moko bo mona ki makambo yo ya ba audio et tambola ki ya lipa. Sombelanga lipa, sombelanga lipa, mutu na sombelanga lipa. Enregistré en gros. C'est quoi enregistrer en gros comme au béba. On enregistre, mais tu peux pas singer au sombre dans la lipa. Biso tout au singa ka, tout sombre dans la pipe, tu es loco, tu peux pas sair la rabiso, tu peux pas sair, tu peux sair la rabatou. Mais Olga, qui est enregistré à faire sombre dans la lipa. C'est quoi nini en gros et tout, chaque inga et peut tindinga pour n'aille sous ce qu'il y a loba, li cambia lipa. Bota la photo karate bima, pa! Nanya memi mapa na maboko, nanya memi plateau na maboko. Nanya ngoya kina mapa na epe nanya olia lipa na ye. Ponga na moni Karim Mokonzi, avanja zota na ye portable na ye simbi saki na ye. Muto ya memaki mapa na ye, sombe langa mapa, asimbi pe plato, aolia mapa na ye. Ba simbi siye plato, hey Karim onjiro ye bakie, na kangaye bino foto. Eza foto ote za ye video, hey Karim, ondire o ye baki. Ba kangi ope na ye foto, ya kanisi onjire lo kwa nga simbi so touche. Ok, Olga et Sopio. Yo kandiso n'go simbi se touche, mais yé si quoi a simbi so ka mama na touche na photo oyo. Parce que photo oyo, yo memi plateau na mapa na yo, na mai na yo, na biloko. No do eza loko la soto bito lande la bientôt sa la analyse si photo oyo. Selon gai, na zo mon on dire, Karine, ayebisa ki a swami sombele la mapa na ye, ndenga zo ya awa, peut-être Karine, asa lamba ki na ya sa liaki ke amona mopaya zo ya otala ya liete e bi mama be yango na Karine peut-être e pse ke mi sombela li pano so yo ya olia po mapango basenga ki to boite me Karine yo na vanja simbi na e telefone osa kana telefone plateau ya mapa na mai na ji ya komela eza makola nani bino mo boko ma basia ba commentaire nani asimbi mapa na maboko kaka mutoyo asenga ki ya lobaike asenga inga mapa bo monte ke makambo eza ba faux débat na niveau mobo ya buzoba eza ba faux débat eloko ezo sekisanga pe pe sanga passe eza kaka ba tundenge bozo ndima makambo yo bino moko conscience ko laxate ko lobate ke bongo mutu ango enregistre ki ke sombela nga mapa siko na photo ye moko mta memi plateau na ye. Ye moko mtaolia mapa na ye o abaki sombela ngai. Ye moko azo melaji na ye, ye moko omela mai na ye bandeko. Mais batu ba oko kaka ko comprendre et lo côté. Tant bo ko comprendre lo ko bo pe sanga raison. Tant bo ko comprendre analyse nga na sali si sombela nga lipa. Eza lo ka yaka na mapa na o o lela o milela ka lela ka vonsa ba pibi na yo po nga la sina lia ki na ngai. Bon, soki zaki bando lia ta ba o mi ba le to nga to comprendre. Mais na photo ya ngoyo. Mutakanga photo yo photo yango ezomona na ke aolia mapa na ye moko Karine osaka ni na portable siko na yebite soki eloko na ekwe kokoma deba munene boko misa yango ndenge komi deba boy eloko msusu ya pasu ezo pesa nge zali komona Olga modela bandek na ko sala lokola abima musantu epa ya mama Charlotte mais lelo oyo Olga akomi ko livrer mama Charlotte na ba audio
a komi ko livre mama Charlotte epa ya batu ba nda ko finga kae bakoni mama ba vande la mama Charlotte me oya ki opona mama Charlotte pona mama Charlotte en tout cas bandeko video ne na mukuse pona ko lakisa pe ko lobela batu ke moto aka mutu ko pesa mutu confiance ta otika la koma nzambe te eh pitu mwanza na raison hein na nzemba yemba mutu aka mutu koma nzambe te botala Olga Kabelo ndenge mapa na yake ndaye ko somba ndenge ekangie na photo na tiele bino wana boze ya bota lisusu hein bota na ndenge mimi plateau bota la mimi plateau na ye azota la telephone na Karine Karine olia ti mta simbi mapa na ye mais ake ko soela mapa eh mutu soka landeli li passé ko kabarate po mutu akabaka a ko landela makamba minene ma ko landela mapa te ngata sinde na zabu na ke ko landela lipa eh en tout cas soit na landeli li passé ke ngamo vraiment ko na komi vraiment vrai kizengi pona ki olandela vraiment mutu so yebisinga sombela nga lipanga na enregistré seke mutu nga mo pesa bien te bande ko pesi pasi pe na mawa omoni Karine Mokonzi mobali na ye vraiment azav ma vrai mobali avec Acha Munene apeki si Karine sala susu ba clash te ya clashete Karine se concentré na nani na ye na préparation ya mariage na ye bino tout omoni Karine azo sala ngo souté ako clasher muke mais moi ba pic mais clash ça il souté parce que ça pensa qui des soins na nani Olga yoku tona chance ba pesa des soins mais nani Yvette nda pesa nga mawa yesuka ka na soin moko ba pesa ka premier soin Karine akangi bisaka ke Yvette a tutu ke bi mimi si ça tutu ke sali ba novelas ti Yvette alembi akangi bisaka na ye ti la mwizi ya zaza mais Olga yo zui chance ba sali le mois des novelas c'est quoi problème c'est quoi ils ont c'est qui s'anga ezani ni bande konangai Karine siko mabene azala so atiki mutu na nzete okoloba yo moko nzete lokwa mutu azo pembu azo pupula mulimo okolobo koloba ti Karine okipete ti omuna yo moko lembi okangi bisaka okangi bisaka yo moko mizong si normal donc eloko na moni Karine asali siko yo epa ya Olga nde asaki na Yvette ayeli eka premier soin Yvette aye aye Yvette aye komo ti lango na ba beauté Yvette aye Yvette aye Yvette azo tutuka Yvette azo bima misisa Yvette a finger alembi akangi bisaka coin ake ya kimi na YouTube e komi sikoyo tu ya Olga sikoyo oh la na te exemple Yvette azala kakaboy Yvette azala kakaboy azo ya zo loba zo loba batu bazo bwa kele ba mbongo Yvette obeta ba 5000 personnes na ligne lelo Yvette akata makolo même na YouTube na yimo kwa sala rate e alo kwa yo Olga bato ba okosa o ana o mona batu ba osa ba emission ba chaîne na mo ba osela yo te ba osela intérêt ya ba poche na bango tangu matière mususu ko ya ba o efface po Karine za kolo matière o mona yimo kwa bandaki yimo ko pende a osuki sa toza wa bande Uromona bino moko kalate Karine ao bala. Donc ndenga zo bala cela veut dire matière asike botama. Ta matière asike botama. Bo mona bino monde Karine a nani batu ba changer. Maramba Olga pe et aussi la nangue ke nangu mai. Batu ba lobela ngo soutien. Et za nangu sou n'importe. Encore biso ba congolais, c'est aux îles Kambasika ya kalato bosani to bwa kisi. Nde ba osala Olga. Seka Karine bali. Tanka ba ocha ba live ya ba ocha live ya feti. Feti tango ko sila batu ba critique. Il fallait qu'elle te lamba bleu, la tia rouge, il fallait qu'elle vienne ta veste ya noir, la tia orange. Allez, bezwana et ça nini. Et okunda nango makambo oyo. Ya yoyo. Et okunda nango. So ko to zaino mayele. Fala ko mi weli sana o deja o mi luka, o mi bendana. Po bato zo landa na ya réseaux sociaux. Ba sa na won intérêt na hôte Olga. Ezan ba intérêt ba poche na mabumu na bango. Ba tunyo surtout ba poutu, ba tunyo surtout ala. Ezan intérêt na bango ba poche na bango mabumu na bango. Ba ko sa ela yote. Omonye loko Olga yo bimisi. Eza o eza ki kati na yo. Tando ba ndeko mona na loko za mo santo wana, loko mtu malamu. Eza ki nango mascarade. Mutu ndenga zala kabandeko ndenge na eko iko changé té ata siliki omona ba réserve toujours na respect na eko zala mais so boboni mutu azala kamboye asiliki akomi boye ma lokuta c'est que ndenga bimisi wana eza ndenge na ye ndenge Olga bimisi eza ndenge na ye
Donc, il y a des problèmes, Je pense à faire ça, et il y a des problèmes. Car il n'y a pas de problème. Aoti kala sous peut-être sous kokanga mana batu bikanga mela mwanza te pona lobby batu ba yasuna buzoba bli bataba pib Olga baby selbi ne pas Karine hein et puis c'est Karine aux assus na besoin aussi la batuba pib na loyenge pib babie bongi contrat soit pe contrat sili ke na malembe pour ba contrat ba congolais ala rasu sili et comme ko swana OK na malembe et puis si pas si pe sina mabande ko komona makamboyo Olga asali ya Sony ya modèle ya boye. Mamba Sonia Sali et Pessi vraiment passe. Olga est collée la biso lipa. A senga inga lipa. A futa kinga 300. Yo mutambon ozo le la babilo ka mike mike ba fo de babo et sopi oué. Mi wele la déjà mi kate la déjà rando eh. Po, ha, o tika la nan zetende Yvette a tika la. Na souki yon tokia na prochaine numéro. Bye bye.